Mbote. Ezali mokolo moko boye, moto moko akufi nde ase retrouve na esika moko kitoko makasi, kitoko makasi, entouré na pratiquement nyonso oyo ye akokaki kolota ntango ye azalaki nano na mokili. Pendant que abandi ko explorer eh, partout nde amoni ba servant moko boye babimeli ye, baye wana ba entoure ye, bazalaki elegant, bango nyonso balataki pembe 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 pembe, impeccable, incroyable. Nde ba serviteur wana bango nyonso bafukameli ye, bakitisi mitu. Nde moko na bango alobi, mokonzi, esika azalaki abi, oh, koma moto ayebi ke ngai n'arriva toujours kozala mokonzi ntango nazalaki na mokili. Ba serviteur wana bango nyonso tu baseki moke. Nde o wana continue, mokonzi, motuna na biso eza topesa yo nini? Eloko nini yo oza na besoin topesa yo? Pratiquement nyonso oyo okolinga, bandoto na yo les plus fou, yebisa biso, biso tokopesa yo yango. Nde place azalaki atala abi, bokopesa ngai nyonso oyo ngai nabandi kodesire ntango nazalaki na mokili. Batali babi oui. Nde moto wana apase bambula na bambula na bambula na kati ya bisengo na bisengo, kolia nyonso alingi, komela nyonso alingi, asala nyonso oyo alingi, akrea kutu ba cité, bamboka esika ye aza mokonzi. O alia ya monene te, akoya monene te, asala nyonso alingi, o nzoto ekoma boye nyonso ti plus temps ezoleka, plus akomi kosanuye, ekomi kolembisa ye, basiquement ebandi okomela ye ngai nyonso to oyo alingi, yango wana ezopesa me aye kolemba. Ti mokolo moko na kolemba wana na dego wana, abengi servant nde bango nyonso tu ba apparaître, ba encercle ye na élégance na bango, na respect na bango, toujours bafukameli ye. Nde batali ye, mokonzi, tosala nini mpo na yo? Esika azalaki alobi, vraiment naza na esengo mingi, nasepeli mpe mingi, kasi nalembi, nalembi kozala ntango nyonso na bisengo, nalembi, nalembi. Yango wana na ngai natuna soki bokoki kopesa ngai eloko moko ya motuya utile ya kosala nyonso oyo bokolinga. Baserviteur yango bango nyonso batalani, batali na miso ya mawa, bakiti mitu, nde baningisi yango négativement. Nde moko na bango arépondre ye, mokonzi, wana eza le seul eloko oyo biso tokoki kopesa yo te. Awa eloko osala eza te. Moto wana place azalaki atikali monoko polele pendant quelques secondes, acomprendre te, alobi, mais attends, mais oyo ekomi cauchemar, oyo eza normal te, pourquoi nasi sentir boye? Na indignation nyonso, esika azalaki abaya, alobi, ah, mais oyo eza kwa neti moto aza na lifelo. Nde moko ya baserviteur wana atali ye na respect wana oyo bazalaka nango toujours, atie sourire, nde arépondre ye, ebongo mokonzi, yokanisi oza wapi?